passé mawa oh la vie passé mawa oh Congo passé mawa oh Congo passé mawa oh liwa passé mawa oh liwa passé mawa ona ninyango Pamolabino, Loba, Amen. Amen. Zambé Nabisha Jalokoum, un PCB Solisus, dimanche et Alelo. Nakanisi, Nalingaki, ko partage Nabisho Moke, si. Boyebi nakati ya message na biso ya vengeance. Amen. Biso toza bana ya wapi ya vengeance. Zana bandeko na biso ebele ezala na Kinshasa au nkolo ezali ngonga na bango ekobeta bako rejoindre biso na facilité. Monsieur Bazana Katia protestant, Monsieur Nakatia musulman, Monsieur na catholique, Monsieur Spena réveil, Nkolo a copéché Bango pour rejoindre Biso. Enfin, Baya Kolanda, message, ya ba sauveur, ba défenseur, pour ba koma, ba homme, na ba femme, Dieu. Amen. Biso to message à vengeance aye na mokili na temps normal lokola ba message nyonso message à vengeance azali message ya troisième temps vengeance azana ba discipline na ye. Vengeance azana sept commandements. Oyo esprit apesi biso. Vengeance alingi kolobate to elingi kolobate ke kanga beta boma. Non. Vengeance azali discipline oyo. Aye komema na nzela ya mateya ya poids ya kilo mateya ya solo azoya pona kobimisa vie premièrement ya ba congolais deuxièmement ya ba africain pe na monde koya kobimisa bato na kati ya basinga mikakatano minyololo boumbu. Vengeance azali message oyaye koyebisa mutu kobanga moninga mutu te metosa mutu. Amen. Mutu azali sacré aute pa na nzambe akelama na image ya nzambe respecte ye koboma ye te. Vengeance azali message oyaza kolinga ke ndenge nzambe apesi bino eteni ya mabele bino nyons mutu na mutu ya mabele wana a bénéficier na mabele na ye pona lokumu ya nani ya nzambe. Vengeance azali discipline kitoko oyo azali ko créer mariage oyo bato babungisaki entre le spirituel la politique et la science. Amen. Parce que l'incompréhension est kota ki na kati ya bato na moki. Soki bato bayoki balobi science na ndenge ba mate ya bato mosusu bazwa bala moko bakoti na ba science okinti na ba science satanique soki bayoka kombo ya science
Amen. Aux sciences, les alliés intelligence, intellectualisme, mayele, makoki, yakotala eloko, obalusango pesango, lolenge mosusu, pour eloko wana, et répondre, et pe sa solution, na ba problème, yabatu. Amen. Denge bozali komona moto abotami sans lipapa avant de réfléchir à le bina mokili mabange ezali banzube ezali na protéger se ya lokolo nanga na nini na lipapa alati lipapa. C'est la science. Science ya ko inventer ya ko kela biloko comme lui-même le créateur azali grand scientifique. Alors le monde qui a créé le monde physique s'appelle le monde spirituel. Zambé akela biso poto zalate stationné to stané sikamoko lokola liziba. Mais asala biso poto avancé to kende liboso to ajouté ba valeur na makambo nzambe asala. Alors à Saliba département, Misato Yamine, un grand département spirituel, Naba instrument Nayango, Bissot, à Salibiso, c'est un grand département politique, Naba responsable Nayango, à Sali, un grand département scientifique, Naba instrument Nayango. Alors, dans le monde spirituel, ba département wana nyonso ezali ko se compléter bazo tambole longo bako ka bwanate bazo travailler bango nyonso lokola chaîne ya moto po esala ke pine sala nini e baluka. Alors tout ce que bazo sala pona lokumo ya nani ya nzambe na ba pays qui se développe ba comprendre schéma wana ba kota pe na ba pays sous-développés plus en Afrique bango bazo distraire bango na bamboka mosusu ndebo kokuta na bamboka na bino un grand conflit impossible entre l'église qui représente le spirituel entre la politique en général et la science. Okokuta, l'homme de Dieu qui prêche, alobi, bato, bazali kosala, ba micro, ba maswa, ba mituka, bazali, bato ya ba science, okint. Ok? Mais micro wana, na mutuka wana nde yango pasteur abengaka yango bénédiction na bomo yabat. N'est-ce pas? Donc les scientifiques qui créent ba créaka donc ba bénédiction pour na bomo yinabiso. Parce que nous avons les bénédictions spirituelles et physiques. La connaissance o nazali ko pesa bino jour et nuit. C'est toute une bénédiction spirituelle. Et quand nous parlons de bénédiction matérielle, bénédiction physique, tout ça comme on a mbongo nakati, bandako nakati, namitukawana wapi nakati. Or, pour avoir mitukawana comme bénédiction na bambongo, il faut que batwa mayele bazala pour babimisela biso mituka. Amen. Soki basali yango na banzela ya mulili, nzambe ye moko wako s'en charger na bango. Me na banzi ke tango bako kende na débat ya jugement, na jugement bakanga kate moto mbala moko bo condamné. Il faut bo salani bo sambisa. Amen. Tango bako sambisa bango, je crois musali na avion. Akoloba
Tala Renard Bongi, Tala Pasteur Mukumi, Tala Cardinal Mosem, Bazoa qui avion, ti na poto, Pobate à Sango, Malam, Seigneur Oko, Tala Kanangaite. Amen. Alors, ceux qui bato bazo sala biloko wana bazali bokiltiste, il faut que to boya bango, il faut to boya pe biloko wana bango bazali po euti na source yo kiltiste. Si c'est ça le cas. OK? Et ceux qui to boya bango, maintenant il faut église yé akoma ko inventer ba moyen de communication na yé, ba moyen ya transport na yé, ba moyen na yé ya ko vivre. Bongo te, parce que tangu bako kabola, bazo kabola lifelo na lola, c'est-à-dire lola zana modèle ya vina ye, lifelo pa zana modèle ya nini, ya vina ye. Mais tant que l'église, les hommes spirituels, bako kelate, alors le mariage spirituel est kokoba na vie, na vozana. C'est pourquoi la vengeance dans son message azali plus qu'au bunda pour que les saints de Dieu bazwa bisika afin que na mayele ya bonzambe nde totambwisa ba société ya moki. Alors là n'y aura pas beaucoup de problèmes. Amen. Problème eza konyoko la mokili na tango oyo sorcier azali kozwa leadership, azali kozwa gérance, contrôle d'un pays, d'une société. Alors mulili wana kati na ye tango ezo funzoka ezo lingate komona bana na nzambe kozala bien nde ezo nyonga bana ya nani ya nzambe. Mais à fin de compte bazali fini aussi par frappe ya nani ya nzambe. C'est pourquoi lelo alingi kotalisa biso na bande ko ba kolanda biso que vengeance azali te ennemi ya ba temps e précédé. Vengeance aye ko kokusaka mission na ye na temps oyo. Amen. Vengeance aye na bolingo ya solo, intérêt général. Vengeance c'est un message qui nage sur les plans spirituels, politiques et scientifiques. Vengeance aye kolongola biso molimo ya kobanga. Vengeance aye na message ya ko rendre biso penza libre. Amen. Indépendant. Aye na indépendance ya solo. Ce qui yo ki message ya vengeance, vraiment il faut sa position. Amen. Message ya vengeance et yé pona ko kangola police, armée, présidence, ba service nyonso ané tout na loi na grâce to bandagi pe koteya. Mais na grâce moi bobangi zalaki makosi moi bobangi salaki nini. Et ça, pas pasteur azoté, mais azobanga mon général. Or, mon général, azé que là, mon ensemble, azan a besoin, pas ça, l'année. Abik, azan a besoin, yo kapi ma te ya ou yo, ya solo se kot na mote, manaye reproche ye, mindo na ye. Ma kambone a salaka boutou boutou ya mabi, avant d'apal le bate, te. Na cause à la général, melikolo na ngan zambé, azan. Est-ce que t'as fini? Il faut payer Ezalanaba, homme de Dieu, qui accepte de risquer leur vie. C'est-à-dire qui donne les messages tels que récits, tels que bisike outi. Pona lobiko yamilimo. Amen. Alors, vengeance, azali koyeb sabandeko ke, ce qui oboyi kotosa mongongo na nzambe, na suka nango nzamba ko sala ni akobeta yo. Répondre ngai nzamba ko sala ni akobeta yo. Soki oboyi toli ya nzambe, conseil ya nzambe, nzambe ya ko sala ni
akobeta yo quel que soit le lengo ozali. Amen. Ata bato na mukili obangisa kabango babanga kayo menzambe moya banga yo. Alors nde vengeance azali koyebisa moto nyonso ke mon frère ma sœur bien-aimé liboso na nzambe oza mwana. Atoza escroc munene ou escroc kakabato en complicité na ba militaire na banane yeba que les camions les ane bandele pe na nini na souka. Atoza mouyibi monene ouyibaka tin église kokoto yibi ba moni yote sa na motu na yo que les camions les ane bandele na nini na souka. Atoza li elombe souka na ba dictateur ya monde oko dribble ba politicien nyons menzambe moyo dribble ye exact les camions ces années bandelani na souka. Alors ba oyo balingi kobika na tan oyo ba yo ka message ani ya vengeance bon message ya vengeance azali na parti prité aye ko flatter mutute ke po azana mbongo akopesa nga pa pasteur tikana changer teli na ngambo na ye po ya kopesa nga mbongo te message ya vengeance zela ya lobiko. Amen. Amen. Vengeance aye na spiritualité ya développement nyonso nazana koyepsa yo po soki okuta na face ya mutu oyo ayebi ke ozalaka sentir ya l'homme de vengeance ako tuna mituna vengeance aye na nini yebisa ye aye na spiritualité ya nini ya développement hein molimo oyo esalaka ke mboke ye mata to ye na mateya oyo esalaka ke bolingo asolo ekota mboke esala nini ema vengeance aye na nini vengeance alobi oyo nyonso akoboya kotosa nzambe nzambe akosala nini akobeta ye. Amen. Amen. Vengeance aye na nini nzambe alobi totambola na batalan oyo apesa biso et non na tribalisme. Vous comprenez? Vengeance aye na nini? Vengeance aye na mariage. Ni balé salem. Sur le plan spirituel, politique et scientifique. Ni balé salem. Amen. Amen. Est-ce que vous avez l'anga bien? Amen. Si ma yango. Il faut un mariage spirituel, politique et scientifique. Apon na nini mariage spirituel, politique et scientifique? Kasi. Molimonde ekeli politique. Molimonde ekeli molim. Molimonde ekeli science. Molimonde ekeli biloko nyos tozo salanin. Tozo mon. Bon. Yo soki oboyiye. Kepo nga naza moutu a politique. Nga tsuka na ba député. Nga inde ministre ya ba ministre. Na boyi na nga makamba molim. Yo ko bong sa mboka ya molimonde ngeni. Amen. Amen. Mokeli ya mboka aza molim. Yo oboyiye. Olingo jere mabeline na mai na bato na yoko tambu isabango ndenge nini. C'est pourquoi il faut un mariage afin que mutu azozwa esika na mboka ke na komi gouverneur, il commence d'abord par prier Dieu, par se soumettre na ba prophète na ye, par ko prêter serment na nzambe, pe ko senga nzambe mayele ya ko tambu isabele na ye. Ko la pandai ke na ko trahir nzambe te na ko trahir pe peuple na ngai te na ko sala musala pona lokumu na nzambe pona intérêt na biso nyonso général ya ville ako prêter serment bongo pe colonel bongo alors moyo kuta ba police na butu bazonyo ko la peuple na bango exact or nyonso wana fo bazo yango na kati ya va ya vengeance. Amen, amen. Oh, vengeance, c'est ça, nini. Vengeance, c'est ça, le message à troisième temps. Et où tu wap? Et où ta wap? Et bimina mon nom, prophète. Azan Esaïe 61. Bolinga, où ta wap? So, ok, na Coran, ou kokouta yé. Ou yé na Bible, pe, ou sala nini. Ou kokouta yé. A outi na mon nom, prophète. Basakola pona yango.
Mais Nzambe à son tour a trouvé que Israël n'a sina pona qui est deux fois, troisième fois n'a pona congolais. Nzambe sali mabe? Oui. Mais ba congolais ba on dit maté que Nzambe a ko pona bango pona ko annoncer grand message. Amen. Amen. Ndenge Nzambe a sali ba forêt équatoriale comme réserve na monde pona li kambo itali ko apaiser ba réchauffement climatique. Dengue pe Nzambe a sali Congo pe Afrique réserve pona ko annoncer bonne nouvelle wapi na monde. Parce que la bonne nouvelle na Rome asi a longwa ki na asi na ki bonne nouvelle. Amen. Mundele asi a boya ki bonne nouvelle. Mundele asi a boya ki sango malam. Ya vandi na ba loge na ye na biloko na ye. Mais tu vas loger en gopé à bango, ils ont la discipline. Vous comprenez? Comme on a salaire à mon cosimbate à Rotos. Au bon ma peuple, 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 à Rotos. Alors, na vengeance, tu as eu sa bande de cobazola en avis. Comme on est la thé. Moninga na yo. Comment ne la yete? Amen. Amen. Po lobi na ye. O yebite. Amen. Atoza célèbre. Souka na ba leader. Succès fou. Okene boy yo batu bala. Okene boy. Keba konyo kolate. Ba proche na yo. Mokile sa la kani. E balokan. Amen. Amen. Tout ça en année 2018, phase éliminatoire. Est-ce que vous avez une prophétie? Oui. Tout ça en phase éliminatoire. Ce qui est aussi un message de vengeance, c'est à tous les plus riches, aux autres comme plus pauvres. Message de vengeance, c'est ce que vous avez dit. Et si vous avez une fois, c'est que vous avez une fois, vous avez une prophète. Vous avez une fois, vous avez une fois, vous avez une fois, vous avez une. Vous savez, bah Pharaon, bah bénéficia qui na yango, bah Nabucodonosor, bah Belshazzar, bah bénéficia qui na yango. Ceux qui ont commis mokonzi, n'importe où, aux une chance n'attend aux hommes mokonzi, gouverneur, ministre, député, bourgmestre, na commune na yo, na ville na yo, na mboka na yo, Dieu suscite un grand prophète. C'est Bela. Salani? C'est Bela. Loba ke ya solo nzamba linga kangai. Comment Nathan ou Yunga naza gouverneur, nzamba susite prophète yabo. Donc nzamba susite ka prophète wana pour sauver bo konzina yo. Mais bato ko bazanga mayele ba comprendre na kate. Wo mona ba kanza prophète wana za contribution. Ah, photo kangai. Te Nzambe a élevé Pharaon. A pessié Mboka Égypte. Bako konabis. Amen. Nzambe a sopi Nguya na kati Égypte. Nzambe a moni na ba kilomètre nzala eko frappé Égypte. Le bon Dieu, le Dieu de la grâce, de l'amour. On le dit, Égypte, nous allons côté là. Ma copie quand dingue ni. Amen. Nzambe atali kotoyo na libota Jacob amoni aponi mwana moko wa serviteur moko na kombo ya nani ya Joseph. Isika oyo mopona mina nzamba zalaka bomo ipeza lakawana. Boye bake biloko ebele ya mabera takana kinchaso na kapitalo na mboko ya kozi ya beli. Matthieu 24 lo baya. Mele na sili sa mokilime a kozi ya beli. Nde na zongsa kama wanangai. A kozi ya banani? Ya bayi. Elisiko yebike a kozi na yo. Nzamba yoka kama wanalibota na yo. Membi siko tozoke bako fute la oyu. Tozo bik sabanda kuna ya babaye. Mbelezika moto kala.
ma cause na yo Zambe azali kolinga te mabe sala nini eko. Un bon pays doit protéger les enfants de qui? De Dieu. Une bonne police, bonne armée, un bon président, des bons députés doit protéger les hommes de Dieu. Le parlement faut se pelaper que na kati a parlement ba sala nzambe bazala. Tege po ba tuka bango ke ya ke a pasteur osalini de te e bo yo mo osalini. Il doit partout il faut battre tous abattre à Molimo. Ils sont utiles pour la nation. Amen. Amen. Nkolo Aponi, son serviteur Joseph, et a tienne libota moko boy pour abik sabango. Moi na boto siwana a jubi loko amemeli bande konai. Ba yaya bolia bouti bilanga bolembi. Bayaya balobi, tala faisait des songes. Moussali bandoto wapiye, mouto yalinga domine biso wapiye, errer ya bato na moki. Amen. Amen. So ki nzamba permettre bobotama 5, 6, 4 ayebi. Ayebi importance ya mouto na mouto. Pe ayebi role ya mouto na mouto. Ayebi. Ayebi mouta mouta kwa porte nini kati na bino, kati na eglise. E, mousala ya mouta. Mouta mousousa zwa kangote. Amen. Amen. Bo yo kangai. Mousala ya mouta, mouta mousousa azwa kangote. Je vous donne un témoignage. Tant qu'on a zalaki dans l'une des églises, ça arrive un jour, l'église et côté ba réunion ba église wa kota ka contre bomo ya basade ba côté linga yine réunion qui ne tenait pas ou yo na yibité na somogité une réunion na kosima musalati tona zo suspension a pesinga suspension avant na longwa ne sika bazo pesa na suspension na yibisi bango bon. Kati na bino naza mosala. Nzambe atinda nga na sala mosala. Pe mosala nazo sala bozomo nango na misu. Boye bisanga réellement mabenga na sala. Mabeza laite balobika ko sima mosala te. Na yebisi bango bol. Merci nazo ke noko vanda na ndako. Soki nzambe ayeko tuna nga na poste na ngai. Bino boye bisaye ke par jalousie biso to salini to peki se asima musala par jalousie na ke go van ke van nanga e pa ma susan na van te ke na ke go sala église te na ke go vanda trois mois six mois une année. Tout ce qui a envié Sika Nangai comme chef d'intercession, prédicateur, bah comme si on va responsable de Sika Nangai. Bossa la question, abandon ça. Mukumbu son ngongo, non. Oui, Mukumbu son. Bambongo, bah ça la kiwan. Bazo force intercession, ma bête ma boko. Ngongo, non. Dieu sait. Quoi envier si comme tout est au cocora au salam à camara au salaté. Quoi envier te. Yango bon monaka bekip musus ming bekip avant de konabiso ya mendele. Joueur a dribblé. Aza na possibilité pa chabi. Mita musa yebi ke chance ya babi ne kipo izala na mwana mobali yo. Apesi. Ache. Biso te. Bisote. Biso muto sepela. Muto asana talent ya kotombo la société. Babo maye. Batika la bango na bango ba goi goi. Bakouf. Bankala. Ba scrab, eh? Nazo la ksaba mama tete na mama Suzanne video moko. Bensect. Insecte moko batambola na groupe. Alors,
moko na bango tamba tamboli bake na mabanga moko bakweya mususu akoi bien te abalusi mukongo na ye na se ndenge koba koba zala kasoki abaluki boi mukongo na se po azonga na ndenge ne normal za problem akobunda wana ata deza insecte wana pe za bongo aya akoi wana po abaluka okokate moninga na ye insect chef ya group na bango Baki ya constaté que oh moko azati bazai set bandeko insecte wana place bakendo kweya ba kweya likola makasa moko ya terre ba kwi chef na bango yeko zonga ti esika mabanga wana ayeko kuta o oh, wana kwi wana zobunda aye azima boko na ye bazatu mo makolo ebele hein soki 6-3-3-3 A kiti se a pesiye, po a matisaye, tango ko matalikolo a libere ya pom. A bendi ye, a leki kilo, a bendi a leki kilo. A tiki a lebi zelangay, a zongi a keko yeb saba ninga neke. Mo ninga kuna, ezo simbate. Token. Ba ye, a, siko tango ba ke a kweyi, a zo solana bango a salima papo boy. A linga loba na bango ke tozo kende ko luka, ko zwa mo ninga. A sali boy, bango pe ba sali. A ye apumbe liboso o ya landi wa landi pa cortège ba yeti esika moninga na bango azali ba sali nini po ba balsayi ba kwei likolo ya likasa o ya ya kwei na likasa o ya kwei ba kwei siko tangu ya suka kwei likasa sali nini e kititi esika moninga azali moninga kangi likasa ali baba no pumbwa ba olongwa po likasa mata moninga mata Moninga amati, basi minzela basalini. La nature ne vous enseigne-t-elle pas? Natalie loko na bokonja Congo to kozana ko mokolo. Amen. Amen. Ba okomona ba conseiller nyonso fanatique ya mokonji. Bo nani ya ko sauver mokonji na tango ya pasi. Alléluia. Amen. Nani Où est le bon conseiller pour sauver mon conduit, pour yepsa mon conduit, te mon conduit. Nzelo tozozo yangote, on zela enfer, nzela érosion. O yote toke nzelo nan, bat nyos ba olenga li. Boso ya nan, ya mon conduit. Tala ben insecte, ba o sauver mon ninga na bango. Tala fourmi, soki amoni mokwa. Eleki kilo. Ako forcer te na benda kaka egoisme te ako zong ale baninga na moni mokwa toke bakoya batoni babando bende malem malem ata ba sala deza na nzela me ba benda ngo ensemble bakotsa ngo na tru na bango na tang mbule koya balia kana se alleluia amen tala ko tambu sa bokonzi eza passe eza pe passe te soki bo tala ka natiro ndenge nzamba sala biloko Bo appliquer yango na bokonji sili. C'est ce que font baninga. Amen. Amen. Tala ndenge ba sauver moninga. Na kati na mboka nyonso ba savant bazali. Ba tomayele baza. Ba tomolimo baza. Ba to ko jerepe baza. Na mboka nyonso. Mais les talents sont étouffés au Congo et en Afrique à cause ya bégoïste. À cause y'a ba cupide, à cause y'a ba sataniste. Amen. Les talents sont étouffés. Il faut qu'on surmonte, qu'on saute. Il faut qu'on commise à talent. Il faut qu'on commise à mongo esclave na yo. Qu'on commise à bokonji esclave na yo et non yo za la esclave y'a mongo pe ya bokonji. Moi, je suis français. Bon joueur, 10 ans en France. Je suis un peu Zidane. A comme si succès esclave na yé, et non yaza l'esclave ya succès. Na club ya zwaki. A gagné ce club. A joué si bango, coupe, balamisa. Yé moko atiki. Aboyi tango ko ya ko rater coupe ba supporter ba balke la ya lo kwa kuna bomona kate awa
bomona kate na kichasa bobeti chano bo gagner tambo kende coupe d'Afrique bo polia longwa kuna longwa kuna batamoki. C'est pourquoi un homme intelligent a tambo laka na kati ya temps l'emploi du temps parce que moment nyo se zalaka ndenge mokote mokileza na virage montagne ba descend mokil plat siko soki olandi kir esengwa sukali ok kokuta nani na diabète sengya sukali ezalaka dia diabète. Attention bande kolobate ke ngai awa na kom mokonzi mokili mobimba baza pour ngai ba européen ba américain baza pour ngai muta kosimba ngai te komikosa te ibungu ya president yo basimba ke ndenge nini azala mokonzi te komikosa te la nature ne vous enseigne-t-elle pas komikosa te. Amen. Nani alobi ke soki oza prophète bako beta yote bako kanga yote bako boma yote Jésus Christ grand prophète ba beta yefi mote alors bisoto lobi te ke naza prophète bako beta ngate bako kanga ngate te ngakuna lo baso iboko kanga bo sala ni boka exil nako kende te oyo ke ngai ngana mboka na nganza mbake lingao na kende exil ani ko sala ni nini zakuna. Alléluia. On est libre chez soi. Panabiso. Natangu ba négliger Joseph, bateki Joseph. Bonzambe kei, bozue kei, mayele kei, biyanope salini ekei. Kei. Ekei. Batika libango na bango. Di bungun turu. Bobenga honi. Hein? Libungun turu. Batika liba libungun turu. C'est-à-dire mouto mayele nakati azad. Kaka tatonma na tatonma bango na bango. Po mopo na nyake. Bobando bika sima na ye. Akei. Alléluia. Nani a yepso ke mutazo yepso verita za contre yo. Nani. Il faut avoir des jambes, mon akana musika. Obama ti azo ya pour remplacer George Bush. Donc ti azo bongoma kota remplacer George Bush déjà za ina calcul moko ya makasi. Bokonzo na zozo Ben Laden mutu ne fait ça la le katan. Au bon ça va vent. Tango akoti ya koksi mission na yesi. Ngonge beti mandali boso ya mibale ya salini. Ok. Nyokoyoka pastera otea. Alimi mosala na nzambe zalaka na mandate. Ngai na zamu na tika li mosala na nzambe na politiki na kesala ni mosala na nzambe zana mandate. Egoiste. Ego? Di? Dictateur. Pa pastera ya di? Dictateur. Nani ayemso ki mosala na nzambe zala na na mandate. Nani ayemso ki mosala na doso zana mandate respect ya tani zate. Tozo abate, baklist. Bato anzela ya Yesu. Soki yeza na mandate. Yesu Kristo asali kombe de tana moki. Hein? Ifo yaza la mutali bosa ulo mutali yeza na mandate. Ngai na tikali. Mutako simba ngai. Azati. No. Tane bande la nini? Nasuka. Toko la kisa bato. Ndenge nini musala nzambe za la kane bande li. Nasuka. Na vengeance. Amen. Na vengeance. Bisoto zali kopesa ba formation. Toko sala mangomba oyo teke na kozala mokambi te. Toko cha bakambi ba papa pasteur. Ngana go yaka go te. Ngana yepo na ko poser ba discipline ya Congo tout puissant. Mbokezo elan ya development ya ko bika. Tozo ka bakonzi ba konzi sauveur défenseur ba sali. Mokonjo sa matina bokonzi. Ao lenga te libosa ba chinois. Au lengate libosa ba américain mayebi ke nzambe ya poninga pona ko bixa ba kongole na ko défendre banane ba kongole esika ya partage ya bozito ko partager na monde mais
Moi, je travaille plus pour le Congo. Hein? Un président lion. Aigle. Ma toinaye na maison spirituelle Yamboka. Maison spirituelle Yamboka, ils ont prophétisé Nini. Ils ont l'oba Nini. Ata Mboka, ils ont la constitution. Mais il faut que tu aies ma toinabino na mongongo ya nani. Ata Mboka, ils ont la code pénale. Bochakape mato inabino na mongongo ya nani? Ya nzambe. Pilato avande laki ba code penal na ba constitution. Ba loi ya ba César. Bongote, ba lobi oyo nyonso. Akotosa mobe kwa César, te aza contre César. Ba vande laki yango. Metango conseil. Eye, mwasi na ye. Papa kokota likambo moyenge benyo yote. Asokola yi mabokote. Aloba ekete loi ya César et lobby. Te sokoli maboko po ayebike au-dessus ya mibeko yo elombe nzambe azali révélation ezali. Soki na brûler étape ako confondre ngai. Alléluia. Amen. Avocat, magistrat, général, président, banner tout le monde. Soki bozwa ki chance te ya kozwa mateya. Ya kitoko, mate ya kitoko pona bia service na bino wapi yango? Yango. Hein bandeko? Yango. Mate yekoza la tena mboka izaka pona ba pharmacien. Izaka pona bato akwado. Izaka pona bato abatonga ka ba coordonner. Non. Mate ya na mboka fo yekota pe na bureau ya ane. Alléluia. Amen. Numéro 1 Aner avandi ya yogi pena mate côté côté le oui. Seigneur, aie pitié de moi. Pardonne mes offenses. Zambe limi sangai. Na zamu to pamba wapi na mokili. De konangai Nzambe so le bien rendre biso poussière pour rendre biso. Nzambe so ka le bien bakanga yo bakokanga yo. Nzambe so ka le bien beta yo. Ako sala nini? Yango mate ya vengeance ezali oyo ya koboya mungongo wa Nzambe. Nzambe akosala nini? Akobeta ye. Akobeta ye. Azala nani, azala nani. Nkolo akosala nini? Akobeta ye. Et Dieu pour frapper les gens. Aza Nzambe. Nzambe akozwa libanga chena nzela. Oyo nyati pota. Pota ekomplike yo bake katolokolo. Libanga wana ye mutache. Akoche la yu mulange pasuka achena nzele zoze la yu. Amen. Amen. Nzambe akokiko utilize mboka mususu. Pwe yu menase botorite ya mboka nabini. Pwa zo sambi sabango. Nzambe bozomo. Se purkua koloba kateke ndeni nazawa mutakosi mangai azati. Ngana konyoko na mutnyosu. Ngana za pastero na zana top. Top ya nini? Top ya basavo batiaka choko to top ya nini? Amen. Amen. Tu as un top et un an. Tala Ndek. Aliki mounenet. Aliaga va fourmit. Boibi Ndek. Aliaga se va fourmit. Ce qui a yaba niko liaba fourmit. Fourmit à comme mec. Amatili kol. Akeli azo se gaba fourmit. Et bon mou kolon de gakoufak. Nani aliaga yi? Oya ah. Leki makasi na mokili oyu. Tumikiti sana se ya lobo kwa nzambe. Tumikiti sana. Basi ya bakonzi. Bope sa bakonzi bakonse. Basi ya bapaste. Bope sa bapaste. Nini? Bakonse. To travaye na bomoko. Pona lokumu ya nzambe. Pona kubonga ya mboka. Eko kute elokote. Mbongo ya mboka to liango biso nyos bosi ya mboka to kabolango biso nyos kolobatenga no tonga ba immeuble na ba hotel ba to baluwa ka mbongo ekote etikala ya bana nanga un jour ba hotel wane kokoma ya leta. Amen. Amen. C'est pourquoi nazolinga bato ba kota kota na ba loge pour ma matabagrat, baya na discipline na ordre spirituel ya kitoko ya vengeance. Ouye ba nzambe na mozindo, ou bon mabana te, ou sacrifier famille te poko mamoutou. Mouye ba la volonté de Dieu pour ta vie.
Nous avons un conseil. Amen. Ndeko moko militaire. Azana gisha sawa na police. Akoma mokonzi monene na police. Azala ina FARDC. Bazozo bango bakende ko bunda bitumbo ya nkunda batwa. Ndeko na benga. Allô. Papa na lingi na mona yo, pardon papa. Yaka ayi. Alibi na zali militaire ya FARDC. Tuzuki ni bitumbo. Me vraiment na zomo na ke soki na ke na uzonga te. Na zoka ikufa. Azalaki na avion ni. Oyo fo baken. Avion moko bakenda bo isi melongwe. Couvercle fungwami. Bato bazo bima nete ba, na parachute. Lisola avion wana bo yudu. Bako. Si la nazamba kuna badobi ma pou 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 pou. Azalai ba muta ozala na kati ya batwa. Ali pardon mosali bonde la nzambe. Alongo langai na groupe ya batoyo. Un policier, un militaire, bien manduki, bien sokoto. Mais devant la mort, ye yo azo salani. Donc, mokonzinani, nzambe. Grade logote. Grade l'autre. Grade c'est quoi? Pour comme une grade, nous avons comme une pamba. Dieu aussi c'est quoi? Bokang église, bokang pas pasteur. Ah mon général. Et puis c'est quand nous avons épargné, nous avons guerre, nous avons problème, nous avons accident. Les autres, nous avons c'est quoi? Pour continuer au cultisme. Na rose croix. Rose croix comme ma casse à l'école, nous avons. Zambé na benga kayi tout sept puissants lingi ko loba suki sa. Amen. Loba amen. Amen. Su suki sa. A suki saka. Na sali lo sambo. Pa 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 pa. E sili na lobi telema e sili. Kende. Ko bange logo te. Akei. Iye ba iparni na aéroport. Ye ba épargné ye wa. Ba kepe ba komi na aéroport. Mokonzi moko a ye a yepsie. Pousa na zelanga. Ba koti. Ye pe a zayi na liste. Ba koti ba kanyi ba ke. Yo tozo. Ba zongi. Mwana mobali. Ake luka $50 ya mbamu mbamu. Ache linga na envelope. Aye. Aye kopesa ngay. Azule. Alevi papa na biki. Nzamba sali. Avye keyi. Poko ezo koma. Sango. Bat nyons bakende kuna. Bat bimi na avyon. Loko la bandika. Nzambe to nzambe te. Nzambe. Siko mwana mopali un jour ato komi kolonel. Un jour, je ma papa qui est beau bête à papa, c'était un film. Ah! L'un de vous, t'as gavé. Comme mes gâtés. Mais de bisous, bah, oui, comme mes gâtés. Nous sommes une bénédiction pour les Congo, pour les autorités de l'État, pour la nation congolaise, pour les Africains et pour le monde. Ato lobi na emilie ye na kanga ye na bete fibre et loko te kokisa posa na yo. Me na revanche lombe nzambe ya vengeance akotika yote. Amen. Akosala nini? Loba bien, akosala nini? Akosala nini? Akobeta yo. Akosala nini? Akobeta. Nde Pharaon tangu bana Jacob a perdre sauveur a kekuna azala ki entouré na banganga administration ki toko ezo fonctionner batu na ye ya mayel me bloqué ba komi na suka awa lobiko na maboko ya nzambe. Attention bandeko oyo kuta banganga na mokilo komo ninga banganga mbongo mboke komo ko kene na banganga botu ya mboka na banganga bana nzamba nyoko ma ngola tika yo
chance ya suka yangol. Soki o landinga zo position. Traverser yaka na ngambo ya Nzambe, na ngambo ya vengeance. Nkolo abatela yo sundo la bakisi. Tika kindoki. Un jour na mboko qui se kozali suna sixete. Kindoki kozali suna sikate. Amen. Ma belle oyo mokeli nango azali. Biso to taba sali na yo. Ne crains rien. Oyo Nzambe bongsa pona yo. Oko simba yango. Amen. Oko bénéficier na yango. Amen. Yango na zep sabato bazolanda biso ki. Ozana problème na famille na yo. Ezo senga prier benga na tinde lobat basambela na libota. Amen. Amen. Semaine otozokota. Ezali semaine ya prière. Semaine on nyon so biso pezoko. Za semaine ya ni ya prière. Prière nyon so kozala enregistré, filmé. Pona bande ko so bala. E oza ba prière moko. Ngai boy bino nyon so wana sima na ngai. Nyon so kozala filmé. Toko bonde la pona baka, pona ba requête, pona mboka. Il faut na mboka oyo bato ba mona loboko ya nani Nzambe na mboka oyo. Et 2019 photo kota ngondenge mosusu. Amen. Kongo fwa kota ngondenge mosusu na ndenga kala te. Amen. Amen. Ananias na Safira ba yeko kosa Petel Nzambe asala kini a peta kini. A quand Nkolo a yepse ko simba interdite? A quand ke ko simba? A police équipe ya Nzambe. Nkolo a sala gini? A peta ki. Pharaon ya Joseph, ayokeli Joseph, balongi Nzambe. O ya yako landa, ayeko nyoko la bana Israel. Nkolo a sala gini? A peta ki. Boso yo kanga? Amen. Betchalsa, ye... A mon écriture est obima. Daniel a expliqué ye abiki. Amen. Amen. Bato nyon soba sala ki complot contre Daniel. Bapo ki le boulot bankos. Tant Daniel a bimi. Kola sala ki ni. Beta ki ba. Shadrach, Meshach, Abednego. Bako se li bango makam. Bako ti na mot. Motu esi la boi bazo bima. Bako bako sa yi makam. Kola sala ni. Abeti ba. Na vengeance to san Zambi. Banga Nzambe soki oboyi koto sa ye nkolo akosala ni akopeta ozala moto a religion ozala moto a politique ozala nganga kisi ke ngana kanga ke chasa na kisi soki obongwa ni te nkolo akosala ni akopeta. Amen. Amen. De na zo senga papa pasteur ete il y a changé pasteur mososo abenga ke lobi papa condition za la kanini po ya kote ya église abat vraiment biso do condition ya ni condition ya ni. Amen. Amen. Yo kaka kuna nde ko bongisa poison te condition ya mbwa ko bongisa poison te ko za la pe très très te. Amen. Ne obengi mosali na ya ko lesa bana na bino bilei ya va ya vanja bilei ya niveau ya basover pour un Congo tout puissant. Cosa la très traité par pasteur, ko bon sa poison te. Potoza na ba pasteur, ba kota na ba service ya bane pour nuire les autres pasteurs. So ki ba ko binzela wana, ngola ko sala ni. Beta ba ko. Kini musala no normal, ya mbongo no sale, mais pas un pasteur pour dribbler les autres. Non. Non. Des pasteurs mercenaires. Yende ba sale la ka. Pona kosala ba pasteur mosusu mabe ba pharisien makambwana ezosila lobe ezosala ni ezosila Balam ba pesi embo alobi kende ko modir libota Israel amati mpundu mbongo na basaki mosusu na ba poche ye wana zoden akoma na nzela mwanja bimeli alobi soki omeki ko traverser nzelo na ti na zosala na zo beta yo. Alega ki? Mpunda boyi. Mukolo ne mpunda tokende. Mpunda le nakende kukufa. Likolo na yo yotikal.
les ordres mal donnés. Amen. Nous avons besoin des militaires, d'une police. Ah, mon général, nakati église, kubanga nzambe. Voilà. Ata bokangiye, nzamba ko défendre. Amen. Pourvu que loka yepse za boso. Boso. Amen. Amen. Nasepela kana mwana mobali oyo, mwana Saul. Mwana Saul, tata na ye mokoni. Mazo tambola mabe. Azo to sanzambe te. Azo luka sala David mopona mina nzambe mabe. Mwana wana ake koyebisa David keba papa linya sala yo mabe. Kende ko bomba. Nani ako sala ngona mokiti. Moi se mokoni na ko signaler pa pasteur ke musali keba. Awa decision za boy. Service nini ko signaler attention. Awa barenye zokota. Boy. Mwana ya Saul. Si bako benge traître na mokili ya lelo. Traître. Comment yo zali na famille politique na biso yo ope sa secret kuna ya moto na tolega to boma yo bikisa ye. Me bolimbo boma ye ne loko ezana moto na makolote. Nde na zoko kate. Fona sala nini na biso. Tadai tozo bikisa bato te pona desordre to bikisa bato pona kobanga nani. Nzambe. Nkolo apa mulebi. Amen. Amen. Ozali sauveur, défenseur, intercesseur, nakati ya message à vengeance. Amen. C'est pourquoi numéro no à téléphone faut que l'angai. Awa mikolo kolanda tokokota na baka. Baka e kozali bili. Ya ba sorcellerie, ya ba délivrance. Numéro na yo faut ezala toujours présent. Qui prière et cinq auquel le bon de la nanda comme moi, togoke. Oyoki? Amen. Eh, attends, moutou a ben allo. Ngaï mon général, kurunzi godira. Boya prière awa. A kan sa de togo banga, togo salani. Togoke. Ko sambela, to sambeli to bimi toke. Amen. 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 Tu kouza la tena mboka bozana ba salbino nyo bokomaka, bozo banga ka poison, bozo banga ka kokanga. Non, Jésus Christ a yaki, bak sali mosala, bakangi, batene kulus, babomi, bakundi, sima yami kolo batnyos, bakomika kombo ya nan. Ya Jésus Christ. Amen. Amen. Inu wakantili weza la kaka na kote. Si weza na batu akote ya wazoke ni na ye, kote kabiloko ni na dum. Ba komi na mai ndome friends sili ya kufi. Ya bandote ya? Zambe apa mulani. Amen. Dimanche eza la kitoko. Semaine eza la pe. Kitoko. Ba arme ya vengeance ba tambola na yo. Amen. Loba amen. Amen. Ba bundela yo, ba defendre yo. Amen. Esprit na arme ya moto, ya mai. Ya mopepe ya nzambe na bomo etambola liboso na yo. Amen. Arme ya poussière ekota banguna na misu. Amen. Oya koluka koya koluko na ndenga mabe afongoli misu poussière esala ni. Ekota ye. Aside bakisama. Amen. Misu emona te. Amen. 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 Nzambe azali. Amen. Loko nyonso ezalaka na ebandeli na suka. Bokon Jésus la gane bandel na souka. Mate ya pesa la gane bandel la nin. Na souka. Moïse a bandaki, a soukisaki. A koma yi na souka. Jésus Christ a koti. Ngolu a bandi, a zape na souka na yi. Awa vengeance a sali nin. A koti. Zambé, a pa mola bingi. Amen.